Naseki mpo na kanda te. Plasma yeyo na alobaki ke oyo batienga zemi, eh? Na bobatami mpo babouton na elongi so ndeni. Plasma yeyo ya forme, aozala mobali na ye moko oyo ayebi ye, ye moko ayebi kua. Kaka nde nayebisaka bino, 207, tuta bango, tuta bango, tuta bango. Tala kaka mwasi, moto abotaka bino nyonso partout dans le monde, mwasi nde abota yo. Donc Clarisse Plasma abota mwana na ye, mwana mibale ya leki ya Victoria. 207, tuta bango, eza wana. Bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Donc nayebisa bino ke bokozala jamais déçus. Ngai eyo émission ya Mbeto Eleli yango lelo, Géri Kobetokisala na nsima caméra. Bozala jamais déçus so bomoni Plasma na liboso ya baécran na bino. Donc bozala jamais déçus. Plasma yeyo, hein, JP Panda, cinq fois Ballon d'Or, mon vieux, respect belé. La mère London, tala kaka yo, eh, mère à palais. Ma copine nanga Liliane Banzengo, tala kaka yo. Nicolette Ben Antoine, ma copine chérie, eh, nga nazala bacopine ya mikolo na boya ya miba ya mikie wana, maboko saleté, mpo aya bota mobali nanga, mpo boza bapetite à soif quoi. Ka nde nayebisaka bino, lelo namemi bino sujet moko ya kitoko. Sur place malobi ke Salon de Star te, Mbeto Eleli. Donc dégâts, bolelaki trop. Ayi vie nanga Pablo, Pablo, Pablo Makonda, vie nanga Pablo Makonda na France, olelaki trop, leli trop, olobi Mbeto Eleli osentir yango su te. Yango nabaki lelo. Donc toza awa mpena, donc toza na sujet moko ya kitoko makasi oyo peut-être bato mosusu baignora, makambo mosusu ya mike mike bato bayebaka te ke il faut mpe kozala, ezala mpe propre malgré tout ebombama na kati ya bilamba. Mais donc il faut ezala propre, eza soutien mpo bino moko oyebi ke awa biso totangaka eloko na eloko na nkombo nango. Benga nyama na nyama na nkombo na ye. Longola bana wana, papa na mama boécarter bana mpo talaka eza plus 18. Makambo place malobaka mingimingi wana, mais place maza moto mabe te mpo aloba makambo bien oyo ezosalama na kati ya mokili oyo tovivre na société. Donc eloko babengi sous-vêtement ya mwasi, faut tanda yango na singa, bato nyonso baomona eleka mopepe mwa moi wana ebeti yango. Mpona biso bato toza na Afrique, bino bato bawana poto kuna, nayebi te so ya bino botandaka wapi, mpo bino toyebaka te, tomonaka bafenêtre, tomonaka te basinga bilamba na bino. Bon, nayebi te bao mpe mpo bavanda na bandako ya se quoi. Mais eloko babengi soutien, caleçon ya mwasi oyo tobenga sous-vêtement, le dessous, biloko ya kati, faut ezala propre, que ce soit mwasi, que ce soit mobali. Mais nayebi te, naza na bandeko na Géri Cobetox, nayebi te soki oyedenga ofungolela nga bamona mpe bajoli dame oyo bato naza na bango awawa na rotikela bango temps mpe base présenter. Après wana nde sikoyo tokofungola sujet na biso, to débattre yango na bango, parce que bango baza basi. Mwasi mpe moto asokolaka caleçon ya papa, asokolaka singlet ya papa, ye moko mpe asokolaka caleçon na ye, asokolaka mpe soutien na ye. Donc bango nde bakolukaka basi, tosolola na bango mpo esala mwa bien. Nake kote ya tantine nango aza pembeni awa, Fatou l'artiste, eh? Bino bokomonaka nde abete bino bacouleur ya été quoi. Biso awa tokomi na été na biso, elanga na biso, malgré bino kuna baa na moi quoi, eh? Bonjour Fatou. Eh, bonjour Plasma. Eh, Fatou. Nini yango lisusu? Eloko te. Obanga nini? Obanga yo na nani? Nake pembeni ya mama nanga oyo aza awa, mwasi ya pembe, eh? Plasma lelo nayebi te soki nini azwi basi ya pembe, atandi bango awa. Donc etumba ya makasi quoi. Bonjour ma chérie. Bonjour ma chérie. Baye nyonso bao esala bango batali yo lelo, atala wana te. Kombo na nga Zaina Tumba. Ah, yo oza ndoyi azali na mwana mvoma? Ah te, nga na Zaina na ndenge na nga. Ah, yo oza na mwana mvoma te? Te. Chéri, yo kombo nani? Bonjour, nga kombo na nga Jojo Mazo Bafola. Donc naza moko ya mwana ya Mindoski. Donc bao bazwi, donc bazwi nga paya na ndako. Donc baopesa nga ka formation, nakota na kati ya monde ya théâtre. Kaka ndenge ezalaka. Kaka nde ezalaka. Mama Mindondo ya Solange Mindondo na biso moko, respect, respect. Donc mwana na ye mpe aza wana, nasala bana ya papa ya Fiston Nzuki Batista, masala ngai, moto na ngai, moto na tembe, mobali ya pembe, leader lave. Alobi ke ye nde moto aleki bacomédien nyonso na kitoko, JB ya bato ya théâtre. Donc sami mokili kosala zuwa te, yoza mobali ya pembe, mais balobi Batista Fiston Nzuki aleki bino nyonso na kitoko. Donc sans plus tarder, tokota na sujet na biso. Fatu, mpo na yo, mwana mwasi faut azala na combien de caleçon na soutien? Caleçon mwana mwasi, seke faut ozala yango ebele. Lokola nga Fatu Mujinga, naza na 65 caleçon na 29 soutien, maki eza yango mikie. Nalataka couleur nyonso, vert vert, orange orange, po ntango ozokɔta na kati, otala concordance na elongi no, okoki mposa sake napesa yango komona kaka se ifo otelema. Komona kaka ifo ye moko atelema, atelema. Nayebi te atelemisa nini, atelemisa kiti to batelemisa motu na kiti ko. Nayebi te mpo Fatu ndeti kaka ndimwaka elobeli moko biso awa totanga eloko eloko na kombo nango. Bon, naleli kaka ebele mpo otangi te, esalinga bien te mpo JP Panda osepela te. Te, fo asepela mo soki nalobi yango eza mpona osepisa avant kumbi babiboka mwa mobali fo etema, fo penino etelema. Mwasi fo ozala soin po tambola kaka caleçon noka ya pamba, soutien na yo fo ozala propre, osokola yango. Ye mpe kuna fo azala propre po tanga mpe naomona boye naoki mama oposa. Merci beaucoup anga Zaina. Zaina, mpo yo vraiment, mpo mwana mwasi fo azala na combien de caleçon? Mwana mwasi fo entretenir caleçon na ye ndenge nini? Mais normalement mwasi, caleçon, soutien okoki kocompter te, fo ezala ebele. Donc osomba sans arrêt quoi. Donc omoni ka osombi, omoni osombi ya pembe, ya couleur nyonso, surtout ya pembe fo eleka ebele. Normalement ndenge aza boye, nalingaka couleur nanga vraiment oyo namona so nalati naza à l'aise. Nalingaka soutien nanga ezala ya noir, ekota bamarinda rouge. Caleçon nanga mpe ezala noir, ekota bamarinda rouge. Donc yo olingaka concordance makasi. Oui. Nake kuna epai ya Jojo na ngai, Jojo na ngai, doya bato ya Jojo bandiki mapata. Donc yo sikoyo, mwasi fo amemela biloko ya kati, fo ezala ndenge nini? Jojo, pasola nteke. Oyo babi eza devoir monene, mais Esengaka fo ezala na mwa concordance. Concordance mpe esalaka bien. Non, en tout cas nga mpena so mobali alati singlet ya pembe, caleçon ya pembe, donc nakufi. Tokende kaka, tokende kaka. Donc caleçon ya pembe na soutien ya pembe, donc ebomanga. Donc mwasi fo azala propre. Nga alinga nanga couleur, nga alinga barouge, bavert, bacouleur oyo, donc noir mingimingi te. Nalinga bacouleur oyo ebendaka wana. Donc mwasi fo azala na bacaleçon ebele. Mobali mpe kote na ye mpe fo mpo soki okei ezala mpe safa. Tomona mpe mobali mosusu otali boye, eza mapeka kuna kutu, donc moyen te, na posa kutu eza te. Donc faut toza propre ntango tokende. Ezala mpe te kaka soki olingi okende nde olati, po bakobenga yo mpe ya brusque, babi yaka tokende. Yo kuna caleçon soki ndenge nini okomi, oboma na mwinda, ozela nazalaki nabongamaki te. Te, ntango ozobima oyebi te bitumba mpe okoyo ozwa na nzela ya bitumba, bakati yo bilamba, baotala na kati kuna oza ndenge. Olobi ndenge wana, bitumba eza kala mingi te. Ya bitumba moko euti oleka, mama moko, mwana mwasi ake eluka makambo. Oyebi ke famille wana esangeli mama wana, ekati mama na bilamba. Mama wana olazala na caleçon, mais tala coupe ya monene na oyebisa yo. Donc même ata oza mama, fo oyeba koentretenir nzoto, ata kina ntina kibompaka. Tomona bampaka mosusu mpo omonaka epaka wana mpenza propre. Otali soutien ya mpaka, ondimi te. Otali âge na, otali couleur ya soutien na, otali couleur ya jeune fille moko boye, mwana moko, mais soutien ti awa, soutien ekomi équateur, ekomi lokola ceinture de sécurité ya mutuka to ya avion, je ne sais pas moi. Donc nayebi te, eza mpasi mingi. Il faut koyeba koentretenir nzoto. Zaina, mwasi il faut mpe entretenir caleçon ya mobali to esengi kaka mobali ye moko fo amisokolela caleçon na? Te, eza bamibali mosusu bakola na bango neti ayebi ni ata konika ketch te, ayebi ata kosala eloko te. Yo mwasi nde fo ozwa soin. Ata mobali, ata boza na ye ndako moko te, ata aza babengani, ata aza makangu, oui, ozwi mpe caleçon na ye, il faut nika etela. Omona bamibali mwa bakote oyo bamipanzi oyo esala mwa banoir, mwa bachocolat. Yo nde mosala na yo mwasi fo konika yango bien. Eloko ekomi kokamwisanga lelo, bajeune fille, yaya, eza te soki oboti mwana moko, obali nano to omoni vie esuki. Non, bafille lelo bakomi na soni, aleki pembeni na oki solo moko epe ebaise yo. Nango na kati ya elamba, ndenge alati nanga chemise boye, ata soki eza yango saleté, esala yango eloko te mpo ebombami nango na kati ya elamba. Omoni soki singlet nde mpo alobaka ete so alingi alata singlet, nazwi kota basinga wana, anikiniki yango mpo eza kota basinga, alata singlet. Okoki olata soutien, oyebi soutien so eza saleté, otoki olati elamba ya pembe, ebebisaka elamba. Ebeti en carte. Wana eza saleté, eza teke oyo eloko mosusu te, eza saleté. Mosusu otuni mongo, okoyebi o te, eza mafuta na pakola nde soki ebebisa bilamba. Te, eza saleté. Nasalelaki. Non, mwasi oyo aza soin akoki olata elamba ata atoki, jamais omona yango esali banoir, bajaune oyo esalaka wana, eza saleté. Ayeba onika nzoto te. Fi mosusu okomona aza mwa mwasi, matombo lipeka, bambika, bambika, bilo ya pembe pembe wana. En terme na biso eza bambika, basaleté, bajaune. Banika Ezala pwani mpo ayebi koyeba kozanga kosukola nzoto to alinga nde konika bapartie dragueur te, oyo salisa yabenga partie dragueur sali peka. Ayebi konika te, mpo mwasi fo konika na nzoto un ntango okoti na douche, kantine ya mai ya kosokola na ya konika bapartie oyo eza intime. Konika nini wana? Ngai alingaka azali na omoi te kokoma bebisa toyebisanga fo akoti na douche po anika nini? Oh, anika nini yango? Kantine, anika su kantine nde kantine ya mai. Oh. Te, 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 par là si naoloba bongo. Namoni ezali na timide. Teya koza timide mpo na mwa mon boss Jerry Cobetox, mon boss asima caméra seke aosepa nango. So okoti na douche, babi benge eloko eloko na kombo nango. Ntango nakokota na douche mpo nanika libolo na nga bien, natelisa yango, basasamba na nga eza ya kokata mpo eza mosusu nalaki sengle seke eza propre ntina kati. Mais kokamba mwa jeune fille azonika, azobanga, mais eza ya yo, kotisa loboko, nika yango, eza propre. Te, balobi kuna kuna moyen okotisa loboko kuna eza te. Balobi oyo baperte blanche wana eza bamaki ya bana. So ozosokola bongo mingi, ozobimisa baperte blanche wana, ozala na problème ya kobota. Oza mpona kobota. Soki ntango ozorégler, orégler, oniki te, otiki bongo, soko jour mobali akokota, ekangami, esala. Ah, wana na préféré kutu chambre froide, esali une semaine, courant eza te. Alors omeki esala sikoyo solo, mais soki okota mosapi, obimisa yango, osokola yango vraiment, ozwi vraiment caleçon, okoti na mosapi, okotisa, osukoli, obimisi, ntango ye mpa okota kuna, esali bien, esali kitoko makasi. Bamisu nde bayebaka na bango. Tomoni kaka ti oyo tomelaka oyo, ata oyo baza libanda mboka, ti oyo ya vrac, so otokisi yango kaka bien, esili moto nyonso, ozwi pompe oyo totongoli, otongoli yango liboso kuna na vagin na yo, otongoli yango ata trois fois, okangi yango mpena, evandi, eleki na baantibiotique, eboma bainfection, elongola baperte blanche wana, ebimaka bimaka bimaka, eza lokola banini, nayebi te soki fufu manioka ekoti mai wana. Donc eza saleté te, mais ezalaka nde sikoyo ke eza na sorte nini ke akozala bainfection moko boye, ou bien azo entretenir bacaleçon na ye bien te, azotanda yango place moko boye, humidité. Ntango akozwa yango tie na nzoto moko directement, fo esala mokusa yango. Moni esalaka mokusa wana, au fur et à mesure ya mokusa ezosala baplace oyo banoir, ozokwanza-kwanza yango. Moni ezomemela bato baperte blanche wana ya mabe wana, ezomema babiloko wana banini nyonso wana, eza po caleçon, le dessous, biloko ya kati o soutien o nini, so eza saleté, yango ezomemaka biloko wana nyonso. Fata olingi obakisela yango ya bien wana. Omoni mosusu ezala yango. Oui, ngai natiaka bato na épreuve. Naza na leki na ngai ya Avenue Plasma, mwana wana nayebi so aza vrai salité mpe alizeze. Moto azala soutien une semaine ya rouge, mais soutien soki otali singa, biloko ya kati ya salité. Ye mosu natuna ye: "Petit, mpona olata?" Babi e mbongo na ngai namela yango tiebo, nakosomba caleçon na soutien ya nini yango. Ta mosusu mpe eza azwaka ne mpe mbongo te, eza nango lokuta, azwaka ne mbongo te. Fata, est ce que yo soyo ovérifier mpena ke okilize ozoloba po lize zonga na yebi ezake bao babetaka ngo bandele wana, azwaka ne mbongo ta mosu aboyaka kosomba, soki azwaka ne mbongo ya malonga te, yango azwaka mbongo mela tirbo. Ndosomba pantalon, so chaque dimanche alata pantalon, mais caleçon na soutien ekomi kilo tala deva. Soutien nde asombaka te. Nazonga lisusu epai ya Jojo. Jojo, eza conjoncture ya mboka, mbongo eza te, yango moto aotala boye malamu. So naza na mwa 6000, nasombaka pantalon, nalata kuna na kati, loko ebatamaka nango na kati ya elamba, eza nango na kati ya elamba, emonanaka te, eza nango kaka te ya moko wana ya saleté. Soki eza ya pembe, ekatani na ya rouge. Wana kutu mabe makasi yaya, eza conjoncture te. Oyebi nde totambola na bazando ya soki eya na prix, na prix ya 5 eza ya 200 mpe ezalaka ya balo, bamama bakataka balo soutien mpe omona mpe ya 300 francs. So basi bateki, bateki, abeni mbongo na balo asolde au moins caleçon ya 200 ezali eya nde bozwino ezali. So yo olingaka bacomplet ba 5 $, oke kota 5 $. Soki olingaka complet kota 10 $, ok. Mais soki omoni oza na mwa 6000 na oto mwa 3000, okoke mpe ongunzami nde togunzamaka, oluki ya mwa 300. Donc propreté nokaka, otandi, otie mwa javel. Soki omoni eza mwa balatilati mingi, osukoli, otie mwa javel, mwa ma ya moto, otandi, ntango olati, okei papa, papa sepeli. Mais Jojo, nga na oloba boye, eza kaka te mpona bato bazozanga nde totinda bango bakesomba ya 500. Est ce que oyebi ke motu mosusu mpe akoza aza na mbongo, me aza na malpropreté, aoyeba oswani caleçon te? Mama, eza ebele, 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 ebele. Bato mosusu bamonaka ou bien soki mobali abali yo, ou bien soki okomi marié, do omoni ke ogagner te, eya défaut mpo okoperdre mpe, po papa koyepa na yo, bamoni oza marié, lokolo ngai asi nakanga déjà Jean akoma ya ngai te. Jean oke kodécouvrir yo lokola omoni ke Jean akoma yanga, tika nalata kaka bongo, esa eloko te. Jean akebo epa Lisette libanda, kuti Lisette alateli yango. Bon. Jean be liboma ekomi mbongo nyonso ekomi ya Lisette. Yo kuna okomi kaka tikala rideau ya ndako nyonso toni, eza défaut. Donc il faut kobongama, obongama. Eza te soki babali yo bien, oza na omoniki okangi te. Il faut kobongama, faut kozala prête na nyonso, on ne sait jamais. Oya okutana na plasma, olobi oyo bango bakoma kokende o bako. Tomonaki ayambaki Muchiribaka na émission, seke Muchiribaka koma osalele biloko or te. Eza eloko ya nzoto na propriété nde mwasi faut ozala propre. Fatu, est ce que eza mpe kaka mpona bato ya Afrique oyo bino boloba to bato kaka ya Congo, ou bien eza mpe ke na bato mosusu mpe baza na Poto, na baFrance, Belgique, États-Unis, partout dans le monde, oyo mpe kaka ozalaki aza na négligence ya kosomba caleçon to ya kosomba soutien? Yaya, eza likambo ya Poto to Afrique te. Biso nyonso toza basi, biso nyonso toza na comportement moko. Mosu azali na Belgique kuna, yaya, mpe kaka na caleçon moko e, mpe caleçon moko mpe anika yango e, aniki na se, aza motakala, azela ekakalata. Oh. Kuna kutu balobi bateka yango na kilo. Bateka yango na kilo, mais ya cher eh, ya cher. Moto mosusu apréféré na ye azwa ne mbongo, akende kobima, kosala buzoba ya ba n'importe quoi, mais azokoka kosomba caleçon te. Kozala na Poto ya synonyme te ke non, bango baleki biso te. Kozala propre. Kozala propre te, baleki biso te. Eza bafille baza propre kaka bafille baza na Poto, mpe bao mpe ya saleté kuna mpe bazali. Exemple eza boye, na kotanga nkombo te mpo aza oyo yanga ya motema kama na nga, nasopi na nga oyo te, mais baka vérité, aza ami intime na nga. Make tokabwana makambo ya mike kama na nga na nayebi te. Un jour soki abala, azwa libala te, aza vrai saleté. Oh. Eh, nayesaka ye na osise carrière, mais na osise carrière te, mais naboyi kotanga nde kombo, so atangi kombo place eza esali motema pasi. Aza na Kini? Aza te, a na Suisse. Eh, aza na mboka Charlotte Mavinga. Eh, aza na Suisse. So namoni, namoni vraiment te mwana na afro esali te, parce que banda azala awa, ayendi basomba caleçon te. Adefa mobali na ye moto andoyela ye mbala, azolakisa ndenge nini banika sous-vêtement. Mobali apprendre mwasi nde banika sous-vêtement, ndenge babrosaka. Mais tala lelo nde ekóma nango, ezanga makambo. Tala lelo ndenge ekóma nango, tala lelo ndenge ekóma nango. Ebele, baPatrick Meka, Guilem Ayulu, le mannequin du Paris. Patrick Meka mikolo asombi blouson ya 29 000 $. Donc nga mpe naozela yo na Kinshasa, Patrick Meka, mpo oyela ngai mpe yanga ata ya 1 euro, mpo esala nga bien quoi. Nayebi na wana namoni lisusu mama Madongo, mama Madongo, mama so ya Feti Ngoma, mwasi ya respect, mwasi abenge na mobali la police poto wana. Namoni lisusu Charlotte Mavinga, hein? Ba bonne guérison na yo, ma chérie, oza de cœur na ngai. Juvenix Iba, ingénieur, umela, umela na motema, umela na motema quoi. Toi, t'es là là, hein, dakota yango te quoi. Mami Iba, félicitation na bébé kitoko oboteli biso, mpo oyo obotaka mindele, Oboti mwana kitoko. Greta Iba, Lisette Iba, Bernice Iba, Debora la cadette, Aminata la cadette, Debora Iba. Donc bambotela bino ebele quoi. Bino mo boyebi na kati ya Londres, bambotela bino ebele. Jojo, est ce que mindele eza mpe na mondele oyo mpe akosomba soutien te, akosomba caleçon te? Bon, tozobaka te, biso tozoloba mpo tozobaka bato mwindu. Est ce que ebike mindele bakasali te koleka bato mwindu? Saleté, mpo tomona na biloko eyaka na ballon, biloko mosusu eya na ballon eyinda eyinda. Donc moyen kuta osomba yango eza te. Na moto azokata ballon ye moko alongoli, mais uti epa mondele. Mondele alati, alati, andima akomisa yango ntina suka. Eya normal te. Biso nyonso tozaka bato, eza te mpo biso toza mwindu, bango baza mindele te. Toza bato partout, ya bato baza. Donc ezalaka kaka ba cas par cas, ya propre baza, ya saleté mpe bazali. Donc il faut kaka koyeba kobongisa. Topesa bapapa devoir te. Papa abali, akoma oyo susu somba caleçon e wana eza ya défaut, wana défaut de charge. Donc téléphone déchargé. Téléphone déchargé, téléphone déchargé. Zaina, Zaina, hein? Zaina, yo, il faut mwasi asomela mobali caleçon to te? Mais normalement mibali nde baza na ntango mosusu, mibali bazala na bango na temps te. Akoki obima ne ntango mosusu, abimi na ye ntongo, kozonga ne ka poko. Aza na ye na temps ntango mosusu aleka ta na wenze te, aleka ta na zandu te, asomba caleçon. Yo mwasi, faut osalaka mpe papa baplay wana. Kosombela mobali no mwa caleçon. Ba biso balobaka nasombela ye po yakende bima na bamakangu na ye. Oui, bamakangu bakenda na bango kolongola bango ba caleçon wana. Biso eza mpenza réalité moko onga mona viva yango. Mpona wana, mpona nga vraiment eza mabe. Yo kolanda te, mibali nde baza wana, baza na bango kaka. Mpo na nga, namona mibali baza lokola omoni mesa oyo toliaka, mbwa oyo avandaka na se ya mesa. Oh. Azelaka moku ekweya na se mpo ye alokota alia. Yo kokipe wana te. Oui. Oh, basala bongo donc ba Yves nyonso bazala na bango bongo. Tika na yo mama, mutu pasi. Donc po donc obela na yo mutu te. Mobali aza lokola mbwa oyo avandaka na se ya mesa. Ah, mais je azeli yo bongo te. Te, wana mpo na nga papa ye azalaka bongo te. Oh, balembe balembe balembe. Yango wana ngako ata namoni nanga soutien, namoni soutien ya bien, namoni singlet ya bien, namoni sous-culotte ya bien, caleçon, nakipaa nanga teke mbanda oke elongola yango, mpo ntango oke osiba kuna, nga na ozala nanga te. Ntango oke kotelemisa likata, nga na ozala te, mpo wana ndenge eza, soki kaka etelemi, esika nyonso kaka eluka ekota, ekoti nango. Nasombaka nanga kaka mpo na mawa. Vraiment, Zaina, Zaina, vraiment bravo mpo na sentir mpenza ke okoti mpenza na bato ya plasma. Na sentir mpenza ke baye baotala nga na yo, na sentir mpenza ke babi ke ezali nakoti na bato ya plasma. Mais nga nabebisi yo te, tokutani ndenge wana, nga na invité yo parce que yo oyebeke okoka no makambo yango, mpo ngai nde ye aza beba na ye kala, na ndima yango mpo na boyaka na yango te. Mbeto eleli, donc mbeto eleli ne tombera jamais. Tokomokende na biso, tokomoshite. Jojo, conseil, soki conseil okopesa na bajeune fille. Ngai naloba, ntango naloba bajeune fille, naomona bajeune fille ya partout dans le monde, parce que mindele mpe ya salité bazali. Elingi oyo bateka motu mwindu nde bato mwindu nde ya basi ya salité bazali to ya mibali nde bazali, mais motu na barace nyonso, ezala mindele ya salité bazali. Conseil moko ya mokuse opesi yo, mwa mibale, misato, mbote, mwa numéro ya telefone, baoyo baobenga oyo balobaki: "Jojo, olobaki bien, vraiment félicitation, osali mpena, opesi conseil moko ya kitoko makasi." Nga mpenza, conseil na kopesa bandeko na biso basi na bandeko na biso mibali, oyo eza tozolobela bato nyonso, en tout cas faut komibongisa na kati. Donc il faut komibongisa, olati soutien ya bien, caleçon ya bien, papa mpe alati soutien, alati singlet ya bien, sous-culotte mpe ya bien. Donc eza te kaka il faut tokende, so toyoke, nayebi ke naza pressé, naoke kotya nde nazwi, nalati bilamba bien te. Bongama, on sait jamais, bitumba mpe kobana nzela, bakati so mpe elamba na kati kuna eza bien. Kozela kaka te oyebi mokolo yango nde kaka lelo nde papa faut ayebaki nalataka eswa pembe te. Bongama na yo mpo on ne sait jamais. Donc napesi mbote na famille Mazo mobimba, Lila Mazo, Popina Mazo, nabosani te Eric, mon chef ya yo yango oyo, papa Ema yango wana, Gote Business. Donc bawana babi baza ya ngai ya kati ya ndako. Donc bango baosalaka Jojo ye bango mosala epa mare, epa Mindoski. Nabosani te Yves Mukuna, famille Mazo mobimba, bambote. Dido Bafola, babi joueur moko ya Vita, babi joueur oyo alava mobali kitoko wana, babi noko ya Jojo Mazo Bafola yayo yango wana. Merci na banyonso batalanga. 82 948 80, donc wana babi numéro na nga, bozwa nga moko Jojo Mazo. Donc merci, merci, bye. Merci beaucoup, Zaina. Mwa conseil moke na bandeko na biso ya basi oyo bazokoka kozala propre te, yo oyebisa bango nini? Mais normalement nakoloba mwasi il faut azala, azala propre makasi. Mwasi aza fleur. Ntango balobi ke mwasi aza fleur, faut suki ezala bien, soutien ezala soin, ata eza kaka soutien, caleçon te, aspect physique na yo nono elakisa kaka ke oza ka propre. Opesa appétit. Donc opesi, donc ntango mobali atali yo, o mobali ya bato, oni mobali ya motu kutu azalaka te. Botika mpe makambo wana o basa libanda, basiso ya nini. Mwasi nyonso awutaka libanda, akóma ya ndako. Donc ndenge eza wana, mwasi faut azala propre banda libanda ntina kati. Donc eza très important. Donc dès que ka ozoleka, ozala to olataki pantalon, olataki liputa, mobali ntango atali yo kaka, donc nzoto na suki na bapoils asa mapeka na kunza na likata etelemi, atali yo kaka, babi oui. Mwasi oyo befo nalande ti nakotisa, nayeba soki ti na kati aza propre. Donc ntango amoni obonga sentir vraiment ke Thomson oyo bateka na shaba wana, oyo baye nyonso oyo oyo vie na ngai JC Kanu le miraculé oyo azoyela na Kinshasa, po abike Clarisse, fo toke dondwa na shaba ndenge ya Thomson wana, mpo ezomanke nga mwa numéro esala bien. Mwa mbote na trois personnes ya baye ya yo. Ah, nasepeli. Napesi famille Katanga mbote esika baza. Napesi grande sœur na nga propre, mama na Jackmi, Mimi Kalombo wana, grande sœur na nga, donc wana ya ndako. Napesi mbote na grand frère na nga Géri Kamiende wana. Wana ata bango nyonso bakufa, me ya tikala. Oh. Eh, Géri Kamiende wana, grand frère na nga propre. Napesi mbote na leader ya pembe Batista Nzwiki wana mpe, grand frère na nga. Napesi mbote oyo amoniki asepe na euro, oyo aza fille oyo aza lokola chameau, ata otamboli na nga na bangomba na badésert, nalembaka te. Okobanda osiba nonga banda lelo ti lobi, yo nde olembanga mpe yo nde osilisa yango. Kitoko. Soko 082 18 051 27 wana, so obengi, ozwanga moko. Merci beaucoup na sir Simon Teka Alava, hein? Babi, un grand homme dans un petit corps quoi, hein? Ibra Simon Teka Alava, eh, na bendala basu nani Angola mobimba. Donc bokangela kala te, po Simon Teka Alava nde ya na Beni Teka na Mikaela Teka, hein? Arnold Teka, yo yebi. Fatou, mwa conseil, eh, esalaka mwa bien. Mwa mbote na baye ya yo oyo baotala yo quoi. Ah, conseil eza kaka boye, babi mwasi fo azalaka propre. Mwasi, mobali, po totangi mingi basi, tobokisa mibali. Mwasi, mobali fo azalaka propre, fo ozala soin, mpo oyo epesaka maladi, emema na poto, ebikisaka kua. Fo batela Eloko oyo. Eloko oyo oyo Eloko yango nini? Leader Fally ayembi seke fo ozala propre kwa Mimi Kalombo. Mwasi azala propre, kitoko makasi. Babi Madelela, mama na Jacquemi, autrement dit que non, fi akabelanga kaka 100 $, nasomba kaka caleçon, sous-vêtement pamba. Donc ye aza nde mona Charlotte Mavinga. Ah, seke bakozala bongo, ozoso exaucé mawanga. Fi akabela ya ne telefone leki nanga, nakabi na ngango, esala te, nakabi na ngango. Seke telefone mosusu fo eya ebongo. Soki natali, nakende na mata, babi avo kumbi, babi France fo ezoloba, France eloba. Namoni lisusu Fabrice aza na, namoni Richard, nyonso boza. Nalandi Fatu nde nalandi Fatu, WhatsApp ne mobima te, baza tellement ebele. Seka motu moko motema oyo yanga oyo vraiment atanga vraiment koyasinga western eyeba ngai. Yo ndima nango, nayebi ke bino bondima te. Oyo naza célibataire, bosukaka wana. Oh, mais wana oyo yango eza nini? Oza mpe aza ya na nga mobali. Te po Ah, obangaka mabe, obangaka mabe. Babi désormais. Même pas, babi Adolphe, esika oza, napesa bambote sans oublier leki na nga. Adolphe, oyebi ke Fatu oboko bien te, ozala ngo na non te, ozalaka Adolphe. Baadolphe ebele, Adolphe Dominguez to ndeni, to Adolphe Muteba Tshila Mwina to ndeni? Wana aza Adolphe, ah, Kaloka, Adolphe Kaloka, babi yo. Adolphe Kaloka, Kaloka wapi? Na Bandundu, na Kikwiti to na Hollande? Ayoka ngai. Napesi kaka mbote kaka na leki nango abetaka na Belgique, Edoka Yembe, babi oyo aleki Messi na bale, leki nanga mobali. Ah, Edoka Yembe, Edoka Yembe, bambote ebele. Aline, Aline Lakabakata, photo profil soki ya solo vraiment aza ya yo, tokende na bar te, me batia yo na photo profil. Soki oza na photo profil, seke wana mama moto wana fasilika. Tana weloli, tana welolo, petit na ngai ya kati dessin ese tuta bango. Yves, Yves, Yves Dior, beauté plus l'argent. Mwa mobali ya mwindu, botama mobali ya mwindu ya mbinga oyo ka sentiment ndenge alobaka, botama plasma, ebotama monduba ya pembe oyo aloba na lolemo. Osentir. Aosilika. Géri Kamiende, mobali ya mbuma na zolo na ngai, nabosana, nabosana te, babi chief na nga, sans oublier mon boss, mon boss Fiston Batista Nzuki, mwana Charlotte Nzuki ya yo, yango wana Kamiende na lela. So nalandi yo kaka, so nalandi yo awa, nakodésannonce émission te. Tokomi na biso na suka. Nakopesaka baye ya nga eh, baoyo ya ngai alilaka bakata eh, le mbingazor mwasi ya mbinga kwa so mwasi mpenza aza mipende bien charge ata aza nde na lisoko te ya problème te mopende nde mpo so alati mwa coupe nde place masala yango wana dégâts wana. Napesi mbote na ama maman chérie, bonne guérison na yo mama na nga Annie Makonda, papa Arsène Makonda, Josué Makonda, Myriam Makonda, petit na ngai Mafi Nzei, Mafi Nzei, moto abandundu ya pembe, abali mundele, aboteli ngai baniese ya mindele mibale. Donc sentiment akoti couleur na famille. Namoni lisusu Simon Tekalava, Simon Tekalava, Jean Pasquale na kati ya Lunda Norte, vie na ngai oyebi, você mon pai, você papai, te fica na to lado, hein? Tá falta, tá falta, tá falta só pouco. Vou chegar lá na minha terra, ya? Wana namoni sikoyo. Namoni Liliane Mazengo, masa na ngai, vie na ngai Lievin Kasese, bambote ebele. Naboka nani, naboka nani, mpo bino bango bamna osolola mabe. Master na ngai Junior Mundele Nzakomba ya forme. Chris Brown congolais na kati ya Paris, numéro 10 ya Paris. Tokomi na biso na suka. Nini esilaka te, ata film ya GG esilaka. Jerry Cobetox na nsima caméra, mon grand frère chéri, naboya tindika likolo na yo mpo nakolinga te bamanke yo, naboya bango likolo na yo kua, naboya boya, naboya, nakontinue koboyaka boyaka bango. Mwana mama na nga, oza mashi ya mumenu, ya na nga. Soki lelo oyebi plasma, donc soki oyebi plasma lelo mpona Jerry Cobetox. Donc namoni Yves, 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 Yves Beauté plus d'argent Dior, mobali ya mwindu wana. Donc napesi bino bambote ebele, ninga bino mingi. Na réalisation, misapi ya Jerry Cobetox ezalaki wana na nsima caméra kaka ye moko. Donc double travaux, triple travaux, Jerry Cobetox wumela, mon grand frère chéri. Vie na nga JP Panda, 5 fois ballon d'or na kati ya Suisse, wumela mon vieux, wumela, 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 kende liboso kwa ye moko oyebi. Juvenix Iba, ah, Juvenix Iba na ngai te la, tokutani. Toki nakanisi mama, pasi omonaki na mbeto lopitalo, ntango monganga azalaki oloba mama pusi kaka mponga na bima yango. Nalobi respect na bamama, non la violence faite à la femme. O topesa lokumu na mama, ezonge epai na bango. Mama yesa luyungu ojoli likwelele jenire Mayolande Malula, Iva Plus, Timba Solange, Melanie Intercontinental.